Winnipeg. Voice of Winnipeg. Seigneur, nous vous remercions de nous avoir encore une fois reçus chez vous à la maison, soit dans vos petits écrans. C'est une grâce que Dieu nous fait toujours. Bien-aimé dans le Seigneur, il y a un adage qui dit, il y a l'eau et il y a le milieu de l'eau. C'est un adage qui dit ça. Cela veut dire en d'autres termes, vous avez écouté la parole de Dieu. Nous vous enseignons chaque jour. Nous vous prêchons chaque jour. Nous prions pour vous chaque jour. Mais, merci beaucoup, parce que vous nous écrivez, vous nous invitez, vous nous appelez, et vous nous demandez de faire le mieux, c'est-à-dire chercher d'autres personnes qui ont une grâce de plus, qui vont vous servir, parce que c'est vous qui êtes nos chefs. Voilà, il y a l'eau et il y a le milieu de l'eau. Nous avons invité pour vous l'homme de Dieu, pasteur Habakouk Kassole Floribert. Habakouk Kassole Floribert. Ah, je suis content. Il est là avec son bagage. Il a tout un colis que Dieu lui a donné pour vous. Écoutez, soyez attentifs. Vous allez recevoir ce que Dieu a envoyé pour vous aujourd'hui. Bonjour, pasteur Habakouk. Ça va? Dans le Seigneur, pasteur Habakouk Yazawana, tout ça me l'a dit Nkolo, avant d'être à Banda, copé sa biso, maïe, Zambé a pessi, et pas naïe, pour la biso, Nkolo Malelo. Zambé a ngouya yonso, maton de mingi, mousali na yo pasteur Habakouk Floribert, a koutani kati na biso, pour la copé sa bana ya yo, oyo yo la kaki peu, pesa ki epa naïe, pour apé sa bana na yo la moki. Tikaite oza la kati ya ye, obate la ye, obomba ye, penyo so akolobe uta solo epa ina yo. Na komo na Yesu Kristu, amen. Amen. Pastera Habakouk ito ya biyo na esengo, peba na nzambe baza kotala yo. Na si mene na kati ya mutima na lai, paske na ke na shene oyo ezaliko palanga, ezako panza sango, bisika nyoso na kati ya mutima. Na benga mi ya solo, ndeko pastera Habakouk, na kati ya bonzoto na zwa baku ebele na kati ya mokili na za na miso ya bonzoto te na remercie Nzambe parce que apesi ngai miso ya kati ya molimo ya ngona toni Nzambe merci na ndeko oyo apesi ngai tamke ya kosolola a part ya Nzambe na kati na bisolo oyo merci ndeko bienvenue na komite obima ya kati ya bisanga oyo. Amen. Merci beaucoup, pasteur Habakouk, qui te a mis au Sengo. Pasteur Habakouk, qui a zako yebisa biso ya solo, azali na vision te. Donc, pasteur Habakouk ne voit pas. Mais voilà, il va vous parler de la part du Seigneur. Toi qui voyais, la Bible me dit tout ce qui a été caché sera dit dans la lumière. Tout ce qui a été dit dans la chambre sera dit dans des routes et partout. C'est ça. Qu'est-ce qui a été dit dans la chambre et c'est partout? Présentement, c'est quoi? C'est la parole de Dieu. Merci beaucoup. Na tondi nzambe botondi na bolamu na poko alelo nzambe ye mei a permettre na zala liboso na mokili mobimba pona kosolola moke na pare ya nzambe. Teme na nga ya poko alelo ezali likanisi ya malamu ezali bozwi pona mutu. Likanisi ya malamu ezali bozwi pona mutu. La conscience est une richesse pour l'homme. Merci. Toko solo la mouke na kati ya likambwana. Na kemba la moko na Genèse 2, 7e verset. Eza ko solo la nini.
Genèse chapitre 2 verset 7. Lors l'Éternel Dieu façonna l'homme avec la poussière du sol. Il lui souffla dans les narines le souffle de vie. Et l'homme devint un être vivant. Amen. Amen. Toza koyokana bien. Nzambe na bonzambe na ye moko azwili kanisi na ye ya bonzambe pona tina te akela mutu. Azwi mabele akeli mutu. Tamo akeli mutu eloko munene nzambe achaki na kati ya mutu. Akoti saki bonzambe na ye na kati ya mutu. Parce que Bible za koyebisa nga bien. Tamo akeli mutu atie atindiki pema na ye ya bonzambe na kati ya mutu. Ya mutu. Bala moko mutu akomi na lorengi ya kimutu. Amen. Amen. Peuple de Dieu, tika na ye bisabino na mukuse. Yeba kate, quelque part, quel que soit, toza kotambwa na sena moi oyo. Mais, toza li na lorengi ya bonzambe na kati na biso. Toza li na ndenge ya bonzambe na kati na biso na sansi nini. Parce que, zambe yeme. Azui mabele na kati ya mabele wana atindiki bonzambe na ye na kati bien aimé moninga mi bisika nyoso zali yebate ozana image ya nzambe na kati na yo pe nzambe ateli kanisi na ye ya bonzambe na kati na yo c'est pourquoi oyebaka soko tali na toa na kati kuna okokuta nzambe asali nini atie biloko nyoso liboso ya mutu. Asala nini mutu akonza makamu nyoso na sina moyo oyo mutu ye moko azala permission akosala tala eloko moko te oyo nzambe ate afesa mokombo na sina moyo oyo binoko nyoso tozala na sina moyo oyo ezali ngai na yo na bonzambe oyo nzambe atia na kati na biso nde tosala te oyebenga mataba oyebenga mangome oyebenga manyoka oyebenga eloko songolo pakala. Ezali ngai mutunde na tia bakombo wana. Pona nini to tia bakombo? Parce que nzambe atia bo nzambe na ye na kati na ngai na yo. Mais na kati na ngai na yo. Eloko nini nzambe asali biso ezala ya motuya. Soko kokita na kati ya na 8e verset. Okokuta nzambe aza koloba nini. Na kati liboso na mutu. Atie bilanga munene. Na kati ya bilanga munene ona atie nzete ya bolamu na nzete ya mabe. Me ayebisi mutu. Zala ekenge. Yebate na tie nzete ya koyeba malamu na mabe. Sabe aza koyebisa biso bien aimé. Aza koyebisa biso bien. Atie na kati ya mutu koyeba mabe na malamu. Koyeba mabe na malamu ezali koloba nini? Na kati na nga na sosoli de ezali kozala na makanisi, likanisi ya malamu ou bien likanisi ya mabe. Bien aimé, tokotala kutu na likanisi oye memaki ndeko na biso Yuda Iskarioti. Nzambe na bonzambe na ye asali Yuda Iskarioti azale loko moko songolo na kati na batoma na ye. Soki tokotanga kutu na kati ya Matthieu. Matthieu 27, 5, 4, verset 5. Chapitre. Matthieu chapitre 27, 4 à 5. Matthieu chapitre 27, 4 à 5. Yuda, likanisia mabe o ekotaka na kati na ye. Natina te atenga, ateka muto azali na mabeba, mbeba na vina ete. Yuda ye moko na lokoso na ye likanisia mabe elati ye. Ake ateki Yesu. Ateki Yesu. Na moma moko boyo. Soki na eba ke yaka nde na sima. E yaka na sima na sasi nini. Ye asale mbongo abatu. Likaniswane tinda ki ya mabe. E tindi ale mbongo abatu. Tango ale mbongo abutu. Ya batu. Aeko tala na sima. Mbongo waneza na tina te. Ateki inosamo we ya pamu. Akamati likanisa malamu yeko yela ena sima membebe siye kukwea bien aimé pasi munene ezana kati na biso parce que tokanisa kakosala malamu te zambe tika toloba
likambo oyo tali likanisi ya malamu na likanisi ya mabe. Tala ndeko oyo Yuda Iskariote atambola na Yesu. Mais suka suka likanisi wana mabe emema ye ti ake koteka mokonzi. Mokonzi oyo alesa ye, mokonzi oyo apesa ye place ya kitoko. Mais na kati na ye ndenge likanisi ya mabe eyelaki ye ateki ye. Suka suka nango eza eyaki nini ndeko molingami na musika ateki Yesu. Mais tango ke likanisa malamu ye koyela ye ake kozongisa mbongo wana. Mais na remercier parce que Satan a koyi koutiliser mutu suka suka akoyokisa osoni. Mais tango ke kozongisa mbongo wana bayebisie nini mbongo wana tokolia yango te tokosala yango mpe eloko moko te. Tala musala mbongo wana eke osala eke kosomba place oyo ya kokunda eke kosomba place ya kokunda batu. Mais Yuda ye moko makanisi ya bomoto ye koyela ye na nsima akele kosala nini akei komiboma akei komiboma atie singa na kingo amibomi ye moko. Wana nyonso ezali nini conscience ya mabe bandeko moli balingami bana na nzambe oyo tozali kovivre na periode oyo eza periode ya somo mpo na kati na biso tokoyeba te baoyo babengama na nzambe mpe baoyo babengama na nzambe te. Parce que na kati na yo mwana na nzambe soki likanisi ya malamu ezali te, c'est-à-dire na kati na yo o Satan eza na kati na yo ozali conduire na likanisi ya kisa ya kidiabulu na kati na yo ndeko molingami keba tango ezali koya yango ndeko molingami. Pasi nini tozali na yango lelo? Parce que tobungisi bonzambe na kati na biso. Même na l'homme de Dieu, bato babengami na nzambe, toyebi te nzambe akutana na bango wapi. Lelo baza koyokisa nzambe wana soni na kati na mokili. Na yebi te likanisi ya malamu eza su na kati ya bana na nzambe te. Butu moyi kokanisela mabe, ozokanisela ndeko mabe, ozokanisela ndeko makanisi ya mabe. Likanisi wana ya mabe eza likanisi ya kidiabulu aloni na kati ya batu na ye. Tala ndeko moningami toko tala kata ndeko yo nani ndeko nani Pierre Thomas Pierre Yesu ye moko aza koyebisa ye na butu ya lelo soso ekolela mbala misatu Pierre okoranga na ngai. Ndeko moningami eloko wana esalemaki soki totali na Luke 22 totali na 60, 61, 62 okokuta likambo wana mwasi aza koyebisa Pierre papa yo ndenge nazomona yo awa me yo oza mutu ya mutu wana yo oza mutu ya mutu wana ozolingo yanga na ndenge nini Pierre asali ndenge nini te botyanga na ide ya mutu wana te nga naza kakuna te abite papa. Alleluia. Meme koloba na yo ezali lolenge moko na mutu wana. Bandeko na ngai balingami na musika pe na pene yo kandenge likanisi ya malamu ye na kati na Pierre. Pierre abi vi yango na bungisi na angani vi na angani vi vi yango na angani vi za vi na ngabo nine salaki. Pierre akendaki ko beta maborongo pe kolela liboso na nzambe. Bandeko balingami eloko wana salaki Pierre aleli makasi azongeli nzambe na ye ayebi te akoseli azangi donc ahangali Yesu deva batu. Mais yeba mosai na nzambe na musika place ozali ndeko molinga memu Kristu oyo ndimela Yesu lokola nkolo pe mobikisi yeba te toza kohanga na nzambe na makambo ebele na kati na moyo oyo yo mosali mosusu ozali koteya bonzambe me yo moko bonzambe wana oza koyokisa mosoni soki totangi na liki ndeko balingami nazali koloba mpo na ndeko na biso Petolo tala likanisi ya malamu ezongelaki na nsima. Parce que kobosana te ke teme na biso ezali conscience ezali bofuluki munene na kati na bomoi na biso. Yeba Petolo na tango wana ayebi te asili kowangana Yesu ayebi te na nsima na ngai pasi ekoya tika nazongela tata oyo akanisi te tata oyo alongola ye na kati na peshe molobi mbisi aza kolumba mbisi mais asali ye moto ya motuya akanisa bite tika nazongela tata oyo azongaki na lombango na mbala moko
parce que nini bikanisi ya malamu eyela kiye bande ko balinga mi na kati na biso tobosa na teke bikanisi ya malamu lobi ekoyela yo bozi munene bikanisi ya malamu lobi ekobendela yo batu ebele na mokili bikanisi ya malamu ekotinda yo okokutana na batu oyo meme oligaki kozwate ndenge akokutana na bango. Bien aimé, balingami, batu na nzambi, bana na nzambi. Ndeko molingami na koyebisa yo te, tala na Bible, na Matthieu 23:1-2, a 3. Tala likambo ezali kosoloma, ezali kolobama mpona bandeko na biso ba pharisien. Akoloba likambo o ye moko akotaka na kati te. Akoloba likambo moko oyo yo ye moko ayebi atandenga kotambwa na kati ya likambo wana te. Ezali ndenge toza kobika ba pasteur ya lelo, batu na nzambe ya lelo. Akoloba tika molango ame ye moko molango munene. Akoloba tika masanga me ye moko makambo mabe, tika kindumba ye moko ndumba munene. Tika makambo songolo pakala ye moko tala kutu na Jean 8. Bizaleli ya ba pharisien. Soko kotanga na Jean 8. 7e verset. Bakuti mwasi wana na makambo yekobo. Me bango moko babandi koyebisa ete mibeko na bango efale baboma mwasi wana. Me tangu mobali ya vie ayaki Yesu akomaki na se, ayebisi bango ata akomi azwi misapi na ye akomi na se. Tangu bango nyonso batangi likambo wana, bango nyonso baba mutu moko ayebisaki bango bapakata mbangu te. Bien aimé, ba Yesu ayebisi bango oyo na kati na bino asala likambo oyo te, azala mutu aliboso kobeta mwasi oyo mabanga. Bien aimé, nini esalemaki? Yesu ayaki kotelema na ba farizie wana nyonso, batu na mibeko ebelebele, babalanganaki te batu na nzambe. Bozonga na kati na bonzambe na tina te nzambe azali koya kala mingi te. Ami na koloba pona likanisi témoignage ya vie na ngai moko mei. Ngai na botama mokufi miso te, mais na kutani na makambo na kati na se na moyi oyo. Ndeko molingami, lelo okoki kochola mutu tele, okoki koloma babe pona mutu tele, mais likanisi ya bonzambe oyo nzambe atiaki na kati na yo oyo esali te lobi obenga ma pasteur, lobi obenga ma evangeliste, lobi obenga mate ozali moko na bana na nzambe. Likanisi wana ekolakisa yo ata kosala malamu ata mokolo moko te. Papa, yeba te ngai oyo ndenge nazwa koyebisa yo awa, nasala mabe ebele na kati ya mokili, me nake koyeba ngo tangu nzambe atie bonzambe na ye na kati na ngai, nake koyeba nasala bereri ebele na kati na se na moyo, nasala makambo ya mabe ebele na kati na moyo. Ti lelo oyo nandimaka semie natikala bobola, me naza na nzambe wana parce que nayebi nzambe wana nde vie na ngai ndenge naza lelo. Naza lelo mokufi miso, me nzambe wana azosala te nazala, nzambe wana azosala te nazala na kati ya batu mosusu. Apesi ngai succès, apesi ngai lokumu, apesi ngai nandimama na kati ya batu moko bo oyo nakokaki kondimama te. Bandeko na ngai, nyonso wana ezali nini? Ezali bonzambe oyo nzambe alatisi bonzambe na ye na kati na biso. Bien aimé, tobungisa eloko ya nzambe na kati na bomoi na biso te lokola mwana oyo ndeko na biso Joseph. Tala ye na kati ya ndako ya Potifa, eloko kaka nayebisaki yo bien teme na biso ezali likanisi oyo likanisi ya malamu ezali bofulukisi ya bomoi na biso, ezali bofulukisi na kati na bomoi na biso. Tala likanisi oyo mwana oyo ndeko oyo Joseph na kati ya ndako ya Potifa. Soko tokotanga na Genèse 38 ya verset 7, mwasi ya Potifa alandi ete akushe na ye, me mwana oyo ateyamaki na nani? Na tina te a touché mwasi wana te. Soki ezala ngai na yo olingako occasion kutu mwasi ya mokonzi kolinga ngai awa nde place bozwi na ngai pasi na ngai elingi kosila. Me ndenge semansi ya bonzambe ezalaki na kati na mwana oyo abi te
ngai mokonzi na ngai apesa kinga ndako mobimbo na konza yango mais sauf yo mwasi na ye na ko sale loko wana te parce que na zangela nzambe na ngai pe na zangela mokonzi wa aswa kinga na musala na ko sala yango te wana ezali nini etinda ke na kati ya makambo wana ezali conscience ya bonzambe na kati na ye suka nango ememaki na nini na kati na bokonzi monene na mboka ya bapaya bien aimé bisika nyonso ozali zala na bonzambe semasi ya bonzambe kobimisa yango te na kati na yo ebele baza kouta na afrique ebele baza kokenda bisika songolo abungisi eloko ya nzambe na kati na ye alati kisatana na kati na ye eza kodetrui meme eloko nzambe atiaki na kati na ye me tozwa exemple ya ndeko wana joseph aye kozala mokonzi na mboka ya bapaya aye kozala mokonzi munene na mboka ya bapaya suka nango joseph azalaki lisungi ya libota na ye mobimba bien aimé esika nyonso ozali zala na bonzambe na kati na yo bien aimé balingami toke na suka na mateya na biso ya pokwa lelo eloko ya motuya na koyebisa yo zongela conscience parce que conscience ezali bofuluki ya bomoi na yo conscience ekosala yo lobi ozala mutu munene conscience ekosala yo lobi ozala mutu oyo okozala lisungi meme na libota na yo tala meme ndeko pierre abungisaki yango me na ntango muke likanisi ya malamu ezongelaki ye azongelaki nzambe lelo pierre oyo aza mutu oyo tozali koteya azali ndakisa munene na kati na bibilia oyo tozali koteya yo molingami oyo ozali bisika nyonso oyo ozali ozali kosala nini ozali kosala nini tala biso ba oyo tobungisaka conscience tosali mabebe na kati na mokili oyo me ntango conscience ya bonzambe eyelaki biso tozongelaki nzambe wana parce que nzambe wana ti sikoyo aza nanu koyamba baoyo ya ye nzambe wana ti sikoyo ye moko aza koloba ngo na matthieu 28 aza koloba ngo yaka bato na mikumba baya epa na ye ye moko akokitisa biso bamikumba wana yango kotala ndenge ozali te kotala ndenge ozali na citation oyo te ozala ndenge nini ozala ndenge nini nzambe aza koloba yaka na mikumba na yo nyonso epa na ye ye moko akoyeba ndenge nini akokitisa yo yango ozala molangwa ozala ndenge obungisa makanisi obungisa baconnexion ebele obungisa meme bakamarade ebele mpona likanisi ya mabe zongela likanisi ya malamu ekozongisela yo meme baninga ekozongisela yo meme bakamarade ekozongisela yo meme bandeko ebele oyo osila kobungisa na nkombo na yesu ndenge bolandi ngai natindeli fisto wa bombote na canada na basali ya nzambe nyonso bisika nyonso bozali mokili mobimba oyo balandi ngai témoignage na ngai ezala makambo ebele un jour tokolanda lisusu yango na nkombo na yesu natikeli ndeko bienvenu oyo azali mokambi ya kompanie oyo nzambe asunga ye bana ya nzambe nyonso tosambela esika bozali na nkombo na nzambe oyo azali mozalisi mpe likolo nzambe na abalayam nzambe na isaac nzambe na jacob na nkombo na yesu oyo azali tata mpe mobikisi ya seko na seko baoyo nyonso baza na pokoso baoyo nyonso bazali na bapasi baoyo nyonso bazali mosika na nzambe nzambe ye moko abienga bango lisusu na kati na ye na nkombo na yesu kristo azali nkolo mpe mobikisi ya seko na seko amen amen bien aimé dans le seigneur nous avons dit il y a l'eau et il y a le milieu de l'eau c'est dans ce milieu de l'eau que dieu vous a inspiré de nous écrire d'appeler le pasteur Habakouk Floribert. Voilà, il est venu. Il nous a stimulé. Il nous a donné son verset. Genèse chapitre 2, verset 7. Tout a été clair. Il a dit, il faut que tu réveilles ta conscience. Il y a les gens qui ont perdu leur conscience. Tu as perdu ta conscience. Celui qui n'a pas la conscience est presque un animal. Parce que dans la conscience, il y a le Saint-Esprit. Dans la conscience, c'est ça ce qui fait le souffle de vie que Dieu t'a donné. Tu es où? Pasteur Habakouk qui nous a parlé de beaucoup de choses. Il nous a donné plusieurs exemples. Il a dit,
si tu avais perdu ta conscience et aujourd'hui tu te retrouves dans le malheur à cause de ce que tu avais fait sans conscience, Dieu est là. Il t'appelle. Il t'a envoyé son messager aujourd'hui pour que tu puisses revenir dans ta conscience et de dire pardon à Dieu. Il est là pour t'accueillir. Bien-aimé dans le Seigneur, la conscience est avec toi partout là où tu es. Personne ne peut dire qu'il n'a pas la conscience. La Bible, tu peux la laisser à la maison. Mais partout où tu es, ta conscience est là pour te diriger. Tu veux faire ceci, ta conscience est là. Ta conscience te dit, ne le faites pas. Mais tu le fais. Ok, tu en avais fait, tu n'as pas écouté la conscience. Aujourd'hui, tu es tombé. Dieu est encore là. Il t'attend bras ouverts. Rentre, comme avait fait Pierre, comme le pasteur Habakkuk. Floribert nous a dit, bien-aimé dans le Seigneur, celui qui n'a pas de vue t'a donné plusieurs versets bibliques. Cela te laisse voir qu'il faut lire la Bible. Tu es là que dans des réseaux sociaux, dans des Facebook, dans des Viber, dans plusieurs réseaux sociaux, tu ne veux plus lire la Bible. Voilà, celui qui n'a pas de vue t'a donné plusieurs versets. Et quand il nous prêche, cela prouve à ce que Dieu nous dit que nous sommes vers la fin. Nous sommes vers le temps de la fin. Il faut que notre conscience puisse travailler. C'était bon pour nous. C'est une grâce pour nous. Que Dieu vous bénisse. Nous avons fait ce que vous nous avez écrit. Pasteur, fais revivre encore ta conscience. Dieu vous bénisse. Nous sommes arrivés à la fin. Et nous sommes très contents de notre invité. C'est lui à qui vous avez réclamé, Pasteur Habakkuk Floribert. Nous disons merci à l'évangéliste Leiba Hunda et Maman Rose Buira, ensemble avec Angel Vax. Pasteur Habakkuk que vous avez réclamé, vous nous avez écrit, il est là, il vous a parlé de la conscience. Faites l'œuvre de Dieu avec la conscience. Il ne faut pas faire tomber votre conscience. Pasteur Eli Matamba, aux États-Unis d'Amérique. Dieu est avec vous. Continuez l'œuvre de Dieu. Que Dieu bénisse tout le monde. Évangéliste conseiller Mathieu Mukendi, vous salue au nom de Jésus-Christ. Amen. Amen. Bye.